C'est pas la TV et y a na makambu ya sikali susu. Wo ba chaîne ya France eza na kati. Ba chaîne ya Congo eza na kati. Ba chaîne ya Londres eza na kati. Wo ngomo na makambu ya politique ya sika. Wo parti AA eza na kati. Wo parti BB. Wo CFAIO eza na kati. Ya c'est pas la TV. Bouquet comme ça, bouquet boy. Au tien à poche, voyager dans aucun partout lingi. Na bouquet no ya c'est pas la TV. C'est pas la TV. Mais ma bison n'est pas mais ma 4K. Machine, ma daka daka. C'est la TV. Bienvenue dans le monde de CP la TV. CP la TV est le décodeur qui vous permet de suivre les chaînes du Congo en direct de la diaspora. Ah ouais, kaké beti. C'est qui a vie du public est banni. Y'a mon bon amant des fois pembe. Didier Masuki. Andy Chu. Nassi des Aron. Afrique, Amérique, Europe, Asia. Ami du Pibi. Et cela d'amant. Afrique, Amérique, Europe, Asia. Ami du Pibi. Et ce d'allemand. Afrique, Amérique, Europe, Asia. Ami du Pibi. Et cela d'amant. Mjoto na yo zali ya mobali na yo. Poto uta na kata mipanzi na bango. Soki bango te mebiso tofifwa kate. Si jo na zo kota siko na yango wana. Totika ko trishaka. Ko triche mingi zali mabe. Meme ne ba foto to zwaka. Ko triche zali mabe. Oko zwa video kangi. Mwa soko sa la makiyaj. Oko na makiyaj. Desert du tabande. Nga na sa la makiyaj 15 minutes. 15 minutes. 15 minutes. Ope so na sa la nasuki. Hein. Si je na so na suki et puis na ningara mingi suki na ngeza mu pepe na ningara mingi ba peri ki mingi te na ningara mingi ko planter suki te nga za chinio na ningara mingi ko benda suki na nga chinio mais le ningi ko batte ke pexinga na tia poudre et pexinga na tia peri ki te yaya so yo tia ka sil mi ko bom ko la fete ko tia ni manzaka longoka yote na makolo na maboko chaque temps ja na manzaka siko manzaka ngo so to tia ngo to tia pe na tia ka manzaka mais mingi te il faut et le côté manzaka te fais à mon pepe. Et ça, le gros, la basse, bah, là, la rana, caleçon. Et ça, ma bébé, bah, là, la rana, caleçon, t'es. Il faut, là, la rame, l'oumbou. Ojo, mon pépé. Le, t'es, sur le macambo, y'a sans tabou. Le, maman, migo, d'abé, t'as, ma solange, on migite, pour, on va, payer, qu'on le, ma, y'a gros moté. Au moins, il bisonne, bah, congolais, t'es, ojo, gros mot, y'a gros moté. Ça, n'a pas, mon, sou, qu'on va, mais, l'inga, la tête, mes, ali, kilo. Bah, mon, sou, dans, le, bah, on va, cassité. Mais, le, la, lui, non, le, la, t'y, non, le, lui, camba. On peut, dans, mon, il, réseau, ce, c'est, toboki. Et les autres qui basse mon sous à l'opé sa conseil, il y a des kaka. Eh, bien, on basse, on est immobile, on est immobile, on va partager. Baba, pas au cos à binou. Basse mon sous à maman, mon bibale qui a son bacam à cambo, mibale à la sexe. Et au cota bana. Et au cota baleki, au babali sika, bakouan de ma conseil, yuana, n'a telling habité, le lef, on a pesa conseil à l'icambo. Rosa à moi, la moussoua lingabala. À côté de la mobile, n'a pas un aspénis ya moukie. Peni n'a pas un mouné ni mingité. Mais mobile n'a pas un aspénis ya moukie. Mais n'a pas un conseil, n'a pas un bonjour. Ma mobile, il faut qu'on a peni ya mouné. Au moins, on a un mobile, n'a pas un mobile, peni ya mouné. Yaya. N'a pas un aspénis ya moukie. Et ça, c'est un mot de la moutée au kangali pout. Mon nene na moukie, na moulaï na moukousse, et ça va monter au kangakoula ta pantalon. Et ben, n'y a comme il a dit ça. Et après, n'y a pas un mot de mi bali, n'y a pas un mot. Maman, moi, bah, les cas, salut, audio, camerounais, je le crois, bon, bah, la bangora, la molle, malobana, mounoko, alobinae. Et comme il y a bah, congolais, bah, partagé partout, bah, m'sou, bah, comme, qu'on se manque, n'a bah, papa, vraiment, ce n'est pas bien. N'a la lobara, toujours, mon balaz, allez, loco, mon néné, mon balaz, allez, loco, y'a moukier. Problème, les alités, loco, zali, gara, yé, bande, modèle, y'a, ebine, lina, modèle, y'a, colota, la pantalon, modèle, y'a, comme, miko, bibon, sanzoto. Et y'a, na, moto, moussou, azana, taille, qui t'aura, ebi, colota, te, ata, ma chemise, minene, minene, tala, sapato, tala, roka, kabila, c'est kabila, ebola, tabanda, français, kalomba, l'europe, mena, kabila, tala, sapato, minene, kola, l'oro, la, nan, y'a, l'oya, fou, la, fou, l'oto, oh, ta, oh, y'a, kababi, c'est, zaka, l'air, de la, bana, miki, fou, la, fou, la. Kabila, zana, mbo, me, ebola, tate. Donc, dès que vous allez voir, vous avez besoin d'un bon ou de bon balai qui est en train de se faire.
Oza pe mobali kitoko bozana njota kitoko ebi ko kobongisa njoto na yote oza no propreté. Oye mobali kitoko boye lelo na ya nazo baka kote ba papa nanu. Oza na taya kitoko ebi ko pesa ngo valeur toza propre toza salité. So ba ko nenda kuna omo na bindo. Mais wa mwana mobali nana ngai sebi mwana mbali akobongisa nda kuteka bana bachi. Yo bala toko bo nana oluka oza nana ngai kobongisa nda. Tutu biso na mapoto awo eza ndenge moko. Sexe ya mobali na pesa mino toli bandeko partager miso ya mama migo ya solo tote ya yaya tote ya bana ba mama wana ba otu ba video wana ipa ya bana omona mwana okomela wana matoi lobi lobi mwana sana mobali na ye asaba ni mwana pa na ye a mobali na ye asaba ke rapport sexuel malamu mais tango deja mwana ka peni ya mobali na ye zali muke amone omba la mo mabia komo yokela ngo soni Yaya ngana lo ba peni ya muke ya munene ile ko kesene sa kaka et ça ikangeli liputa et là te di pantalon et là e bineli mobali musa ko za na peni munene e bine o sala rapport sexuel te ayi ko servir ya ngote o la peni munene o la peni muke ye ba ka ko servir ye ba ko ye ba ko se pelisa mutu na rapport na mbeto boyoki ba mama boyoki ba mama bolanda ba songi songi ote oyo ya basho yo bazo kabula biloko biloba loba nana ngai biso mobali soza peni mune na ibo sala rapport sexuel eza na basi mususu ba kokana bango biloko lokola nga moko migo na kokana nga biloko bato biloko minene eta na ko mobali ko za loko mune mune ni makasi makasi wala lika mune po pesa nga pasi pasi na nini na matrice ko za la peni mune ya peli ya di pamboli eza na ngoma beta eza ka ko nja mba sala yo lemso na tai kitoko et ma bête me servir ngo pena ndenga malamu ko la peni ya munene pe travailler pe yango oyi ba pe ko se pe sa mutu na mbeto et puis ko la peni ya muke ezali sumute yaya ezali sumute travailler yango oyi ba ko sa pe rapport c'est solo o se pe sa ba mama na mbeto ezali ngo problème te mais elo ka mongo ni na pe sa atoli na ba mibali ba sa ba peni mutier ezali biso ba mama toza pe na basi musu bazali biloko na bango sexe na bango aza propre mais sexe na ye ya munene donc ndenge bino mibali bazali ndepe biso basi tozalaka na kasa mibali mingi bozala biso soso bana mikete toya sans tabou eza na mibali mingi pa bozali wana boyebi ke boyebi na bino ke mwasi na ngala na kota ki pa na ye njoto na ye ata na koti kaka boye ya kaka munene donc ndenge ya vage na ye njoto na ye fungwama. Tu vois, basi mi basala ka makambu au moins na badoke kotia bakisi po pe elle connaît la moukie po papa soki a kotia sepe la na États-Unis na rotine la bino ni ni reportage na bande ko bolimbisanga na zone la bino ba papa mi basana WhatsApp pa na ngai soki bozoka ba video na tinde la bino ya mitakala aux yeux pa na yo eza pour noter maman mi pa na linga pour noter apo na toli yo ko sala ngote et puis ko se masibe na ngote no ki le connaît comme impuissant boyo kinga. Ce qui est moni batine le vidéo ya mobali bien moi sur za mutakala po yo mikebi sa ko mekate. Ce qui est meki ba ko mona pe ba ko partager ya yo yete pe yo comme lango moi sino seulement ma siba so ko comme impuissant. Pesa li soum, un déjà ma siba pesa li soum. Là la moi sino za ndako. Ko la ka basse yo bazo kabola na 6 top T. Boyoki pour nous qui voulons mettre ça en ango, il y a mobile aux amants standard qu'on marie, ok, ne collinge pas photo à sexe, tape pour omi bendara, et ça li soumou. Oh, sa femme de nuit. Yoki, bozo la mon esprit moro ya bien, bozo la mon ke na sa la te, tala moninga yo ba la kisi ya ye. So inga pe na sali, un jour pe na tindeli moutou moutaka la be photo nanga. So pa toko se masiba ou so anoli soum, soutou bino ba marie. Yo za marie ou se masiba, ke bon mobile na obye mwansu nasa pembe li moussa ne zani. Li soumou, peche, li felo. Tozo nga soko la, li solo na bisou bankana. Bon, si vous avez une expérience, vous avez une chambre. Vous avez toujours une maman pas bozali. Mobile avez une loi qui est mobile qui est loi qui est une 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 loi qui mobile une aza na est une loi qui est une loi qui est biso so basi to zande geborote za na mwasi mususu mobali soko koti na kati ndia yo kelenge za na mwasi mususu mobali kaka liboso kaka soko touche ka lèvre yo kelenge soko muto azana ye muto za soko ya ba lèvre libanda yo kelenge e bon so za tine lo kambale za munene isa se mobali ne kaka iba ko sepilisa ese to yo kelenge e lo za muto yo na za la mai wana ekote pesa bana boyoki
bo sepela mwasi na mobali. Eza wolo bateke yo, sexy munene, sexy mukie te. Mais ba papa, o bazo ba sexy mukie, il y a jamais trop tard dans la vie. Ndenge to kenda ba chirurgie esthétique. Ndenge pe to tira pe ba bisu ba tira ba jeta boko, ya kaka ba site, na bi pe mi ba ibote tena radio ton avino. So ki yo moni yo mobali, le konez ali biki, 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 eleki. E zana ba njete ya boko ko, ya obo mona ba wara, bo bana ba wara, touche bilo ke zaminene, wara lo ka mponki a zalavate. Ou a relo kabi ki azate, le bande yon ate kanyo tona yon moko na kisi. Ba ouara la pepar na bango, même azali moukieta la mounene ba ra sexy mounene. Bo yipo nanin, ba zan la bandjeta bo koko ba tchaka nanjo to mounan jo te fou eye mwa mounene. E sa ma bete ali sou mouta, nan mouni a an Ameriki na pe na i. Ba chirurgie esthétique bazo ko pompe pe ba graisse na sexy amibali. Po eye mwa centimetre, sa ma bete ya yeta li sou mouta. Oyoki bankana nanga mais ali ça n'a rien à voir ko mon balu ya ko sepilisa yo na sentiment et qui para sexe ça mounene que ça mukete sentiment ali musala ya mobala sala kana mbeto ko kantete le ko lanzamba kabela yo loko engotolo ya mounene lobi ke ngande mnaza kitoko loko oza ko mikosa yaya le ko langa mama migo so oza de engotolo no ya mounene ato za ndenge ni nem soupe na yoko goûter so ibo sala musala te. Mais mutu busa ko za ngotolo ya mwa muke me ayebi ko sepelisa yo na chambre c'est ça ngotolo ezalite ke mutu za ngotolo ya munene na ya muke o ya munene nda ibiko le kalo kuta bo bali busa ngotolo ya munene ibeta ko sale le kote soka matibu e kia yo ko mabeti o mbeli asa bo le ko bati o finiti soka tebe ko batu yo tonga na njoto elengite mais asa na njoto kitoko ayebi nde ko sala makambute mutu ko peso bizi na mulo ko ya katolo lemu ah yaya misapie bisho ya kanabi kuwa na kati na misisa au bana ko caresser le kanta mutazo tuba yo batonga na kati ya nzoto non douce tokende yango wana na ba papa na nga oboza ba peni ya mike koleka mundele pe asa fungolije po le ko abino ba congolais biso ba africain o ya biso boko ko makaka bondoki kende ko bimisa mbongo na i na ba chirurgie esthétique ba osala ngomi na ba Turquie ba osala ngomi pe ko tu bina ba kenaka chirurgie esthétique boka musaka nga bokoko na biso ezali wala ba matiti na biso bokoko ezali mi pe ba komo tsanga ba fotizia ba komo tsanga na ba po ya kitoko soko la ozanga mabele pakoli na mabele mona mabele e mwa misuni ozana mwa sexe amuke o pakoli mona sexe e pe mwa mungu e ngoto pe koli mwa ndambu. Et comme peut moi volumier. Et là, elle est retournée à Mokilanzambe, solliciter Zorana, Chine, il continue à battre mes couilles, c'est pas comme moi, Miné, Milaï. Bah, ça s'appelle Moukou, on a opéré, bah, Maxime Moukou à 5 cm. Bah, chinois, moi, bah, comme au salango, Miss Miné, bah, comme Koko, Miss Baga Miké, bah, comme Fungo, l'ango, Péko Miné. Il y a toujours une solution dans la vie. Pourquoi Abissonne Moto, Moïne de Zoba, Tosa Boko, on a mis son Boka Bondoki, Tosa Yaba Chinois, Nde, il y a bah, Mindele, Nde, et comme Manavalé. Na place si wana la liki deje na place ba sexe. Papa so kozali na loko sexe ne liki muke mingi eza pe mabe. Yemo yo ka ngo so ni te ke sexe eza muke mingi. Hein? Eza mwa nini mwa kwa uza mwa kompleksi moko. Ke ndeka ka na zandu na bino munene wana. Eza na ba kisi muso su kaka sozo pa kolango na sexe na yo mwa volumier. E sexe bando yo mwa volumi ndambo. Eza li. Eza ka negligence na bino moko. So yi pasan na mbongo na yo. Ba surjus se tiki ya li ba koma ko projekte graisse. Au moins, moi, sexe, c'est là qui peut-être quelques centimètres. Et qui sont 5 centimètres, tu as 2 centimètres. Na i, ba, comment on sait que l'opération, ba, ça, ba, projeter, ba, graisse, na, misi, ça. Total, en gros, na i. Au moins, moutou, ma belle, kweya ki. Ba, tiens, ma belle, t'es mis le col à moi, na 15 ans. Ma belle, ça, t'es un soi, ba, ah, j'ai comment pousser, na, ou l'ingé, bon, ça, dieu, tout ça, na, bon, on est bon, tu es l'ingé, bon, esanine. Et les gens qui ont été en train de se faire, ils ont été en train de se faire. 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 Ils ont été en oye basa kanjete wana uzoko pakula nguna na sexe na yo omona pe mwa sose bandiko koma inazoko sabino tengana bala yi waha uzo comprendre la pipa bandinga yi baka bilo mikete so moni mwe wakase loko mike ubiye ateka mkongo na ye oyoki me oye asana mkongo basa kaa bilo minene pola nini bangomba kena mi kote bokoko pola nini yo ngande ngane migo nazalia wanata amuta mnene ngana za mnene so na eksi nino bafotele na bote yi mwana tchuka na ngana koma ina 136 kilo.
Mais na lobaki na kotia ano na tia ano te mena meka physique na meka ba régime na ngeko ka yobo bona ngale amona yemune le amona ko dina ka facile ya ko na ya ko ya ko ya imine na itisa kanjo tonanga il faut prolinga banjo tonanga parce que tant on na planète terre linganjo tonayo soko kufi si le poli tant on ape na mokili linga ngo mena ndenge ya malamu libumoyo munene libumoyo munene papa luka libumoyo munene pe kota kabino ba sex na kati bozo mona yo otra ka mobali so le kili bumunene wo batali kola maso komika na pema. Pour la nini, biloko to lia ka ba graisse ne sala ka bon soutu mini bolinga ba pondu bolinga ba mbamba hein bolinga ba pondu ba mafuta mbila wana e kanga makana ba graisse le ko yo tongo la raté foko buka mama banga na ko pinje o pinje la raté oza munene munene sa contrôle mais non même oza na sexe nga munene nini so moye munene libume kota kana kacha na kacha nzoto oza mona osali moi régime muke ouve mon appel bamba nutrition au moni osali pe moi régime moi sport pe muke ça la pe contre pe moi liboum pour liboum sur les qui monnaie et wallahi vraiment maman wana pe osala mou a malongate pour trop nyo ça la ka boy sexe c'est touti sexe c'est touti mais na le na mitu na bino ba mama mobali a cause la sexe monnaie mobali a cause la sexe muke mobali a sexe muke zo se pension le sexe a monnaie. Et là, quand on a l'ingé, on a l'ingé, sexe a l'ingé, on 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 a l'ingé, et ça, quand on a bien, on a basé ma bombe à Joto, parce que tu as bambi, parce que tu as kitoko, na banduto, tu as bota, man, tu as déjà na banduta, am chou, comment on fouko. Il faut, donc, tout le temps, tu as dit, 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 tu yo, ça la mère qui était pour Nzambe, ne m'a qu'elle y a bongo. Aux ans à quatre appels à terre. Et zappé n'a pas de mots pour Bendaka. Bon, mais la rabaki si. Il va prendre le sexe dans le Benda, et y a ta moi quelques centimètres. Et ça la moi sexe, ben amis à moi sinayo. Mais ça n'a rien à voir et l'eau comme qu'elle est l'eau comme nini. Mobile, nous sommes l'eau comme qu'elle est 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 l'eau. Conseil n'a pas de papa, bo tete ni ton abino. N'a mon ami bali mingi boki par bandio ton abinote. Mobali mingi basaka comme la bakisi, comme la viagra, comme la boko, kopoka sala mosi rapport à ou mela non, to se pela rapena ko mona. Ozo mona, yel ko la biso basse le lobas bazo bo mamanjoto, bataille, mona mosi moussou, tala li boumoune, yaya, soli moleki moune, bon à tato temi namisa mobali. Et ça rappelle qui togote, li boumoussou au travers à mingi li boumou. Ouais, n'a pas aucun de quatre salariés dans le soumouté. Ça l'a rappelé mi ba physique, tongo la capo bimisara ba glace au liac. Liboumoté, comme la somme, il colle, bah, j'ai comme poussana. N'a pas encore la moine à 20 athées. Mais quand même, sur le télémiette dans un moutamouné, on se met quand même, mon Dieu, t'es vendu. C'est ça. Hein? Ton ingrato sera toujours succès. Nous sommes dans ma maman, mi sexy, pardon. Mi ba zoke les États-Unis, ba oke ba Turquie, ba oke ba Maroc, ou ça la kata ma boumou, kote ba masoko, et ça n'a pas problème, et ça. Soit qui maman kote ma soko pour na taille na yo, et ça problème, et ça. Ou ce mona. Et n'a pas de baka, soit qui n'a bandi calamité. Non, j'ai un kama kama corona, et banana banda bakam, n'a pas de baka, n'a pas de et puis, et ça peut m'abéter au salama commerce, n'a pas de réseaux sociaux. N'a pas de on a eu na minga na hôpital. Nandambu on a musala na ya munga e hôpital. Nandambu o na zina bokoko ponga na zapela mono asura na bokoko. Toko ba neni toka to le passé mbongo mingi te mbongisi njoto ni papa ni yo mama. Ozo mona. Le quoi toko mokola ba age na biso ba age komo pousa na mama boko na biso bandi ko mabokoko. Me toza le oyo na ba mafuta oyo koko pa kolaka na maboko boyi maboko bandi ko régénie ko régénie. Et ateke ya ko telisa ngoko za la produite. Quand tu as produit, mais tu as un bon travail, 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 mais aux autres pommade dans l'icolo et aux autres ça graisse les États-Unis et aux autres salima au moins à moto âge et comment pousse dans ma boue comme il m'y ça pour ça âge ce qu'il faut pas projeter ma graisse na quatre bah j'ai graisse na bah j'ai graisse na jette dans l'air sous na mon congo bien à point de nini
na bato na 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 loketu bazi bazi graisse al babendi ba boki ngo na maboko mais tozape na ba mafuta na biso kaka ya bokoko ba sale ngo sokona ndenge ya kimundele ba tsema bango pepe sa somote ba poussière po otsaka na maboko ezala mosi mobali okomona maboko ne ozala kitoko makolo na yo ozala kitoko lokola ya bebe po bato mi ba komo ki makana ba produit azo kanza question na tie produit na komi pembe na komi bebe non zano kaka naturel ezala pembe savan ozala mutu mwindi savan mais ezape na baba ba mafuta moko ya bokoko ba sale ngo pe na ndenge pesa biso somo te po biso to moko bona somo ba banjete ba poussière o mona ko abondoki me yango ba tiele bino ngo kata ba tiele ba flacon po bo mona ngo ke eza ngo ka ko ba boko to sola maboko antata ezo bo tso ba graisse moye maboko za la misisa eza te to sala ngo nza ba sunga makambo ya ba covid 19 esi la to sala mo makambo bele o to ko découvrir na o to ebi ya bokoko to ko sangisa na ndenge ya bien ndenge ya bondoki te ngana boya kaba oyo ezo nye izo masuba wana bondoki me soko zinje tena ya bokoko mindele pe bakisi to sala ezala ka bandete utaka ka bazi na amerika na ba forêt na biso equatorial ba partout nde ba sangisaka na mwa mayele la bango mindele bazui ba sali kisi yo biki sala biso maladi pourquoi pas biso pe na biso morote toli na ngana pe se pa na bino ba mama yango wana bobo ya mibali na bino te pa mobali aki na pota libumu mikolo sex nezo tele mate luke la ekisi ezali ko force ndete yaya na tikati awa na osela bino odio mosusu po bandimi mpe ya messager bazwa yango na kesi sikoyo esika bamama oyo ba ovandaki na mobali mobali azali na sexe ya kitoko bosalaka rapport sexuel bien bo emoni bapapa bazalaka na bata moko boye nzoto ya motu ya lokola motuka nzoto ya motu eza r moko boye omona motuka le mona moko na tombo odemare bona ngo kodemare eza lokola nzoto ya motu yaya mobali azalaka malamu banda abala yo mais komi mpe balere mobe mutuka ebokodemare komona yango grave te bokozela yango solution bomona munganga epuis koto pe tozwa mpe na babokoko na biso mais nalobaka toujours na bokoko boexagere te mpo ya bokoko tozwayi badosi te soko ozosalela yango ifo ozala très très prudente même ngai namonaka ta bango moko nayebisi bino ke baserimo nazala koteka nazali koteka bakisi ya bokoko mpona makambo ya barapport sexuel banini bango moko bakonseyaka zwa mokie mais biso bato moko na teti na biso soki bamo bapesi babino zwaka litanga yoko noko ezo ebele apres bakomofika bokoko na biso eza bondoki bokoko na biso eza bondoki te kisa mundele azwaka bokoko na bino balape na bino wana bango bazwi yango ya batia yango na baflako yango nde totelemisa bino bokomisi viagra so bayebi soki ezwa mokie ezwa mokie mabe ya bokoko kaka bango biso zwa mokie yoke na yango ebele ta lokola ndeko na biso boketu ye afingaka kaka bato odongo arivesaka ya wati ameli kisa bokoko alia kofana ndaka mwasa boswahili na france ameli kisa bokoko tuka wayambo mobali ya situ aza na makambo ye ebaka kofinga baninga mitalaka ye moko te bandeko nanga don na yango koyeba komela bakisi na limite komela bakisi na dose bolekisaka badose te oyoki bolekisaka dose te eloko tuna mokili solution ezoko boma nzoto te mpona aza na nduta yaya tiaka noko ya bere de caractère nga mpe nazoyebisa bino naza mama ya bana naza mwasi ya monene mwa nduta mpe na nzoto mpe ezalaka mpo toza bamama mai ntango totia yango bere de caractère limwaka kaka bere de karité ya pambo oyo pakolaka kaka bere de karité na lokola mafuta elimoka ezopanzana totia mpe bahidrokinone na nzoto yaya lere eyaka elobaka te oyoki ntango nduta ezwaka na nzoto elobanaka teke nduta naza koya te mosu ezwaka biso na kobota mosu mpe ezwaka baproduit topakolaka bahidrokinone parce kobanga na yo te koboma no nzoto te tiaka nayo kaka bere de karité bere de karité bere de karité ekobanda kosila malembe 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 bao mpe baza na bamboko baa mpe na bamboko na bango bakenda mpe na bani babenga na balaser bazolongola yango mpe na laser mai boboma na bino nzoto te mpo bafininga mwasi ya nduta ezali poso ya nzoto c'est normal toza bamama ya bana ntango tokumbaka 2009 ma libumu ebendanaka eyaka monene ntango libumu ekɔtaka omona bato mosusu baza na nzoto ya poso na bango eza makasi mingi te omona so kaka aboti libumu ekweyi oza na mbongo kelei balongola mwa poso ndambo oza na mbongo te salaka mingi besport ebota mwa nduta pakolaka noka ya bere de karité yaya bolukaka bino mindondo te bere de karité ka moko oyo soko ozwi yango lokola creme na yo esilisaka pene ya nduta okomona ezopanzana malembe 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 okima na mutu te plesace mobali na yo andima nduta wana mobali na yo ye moko akaresaka nduta wana nduta eza likwanza te
Oyoki ba mama bosa na complexe te fona sana nduta te. Wana za mafinga mokili. Ndute za makwanza te. Hein? Bwaji ya potelo ya nduta ye. Lomekalo ya nduta ye. One ya pote ya lamba ya kwa kolo beko sao. Barimbi mimi na kimongo, ezalaka mwasi ya nduta, na mwasi ya makwanza, olingina na nani nga mwasi ya nduta, pondute ya zana oposu ya njoto nde pasuki. Me mwasi ya makwanza, soka zo lamba, soka kwa kula, wana nde mabesalite. Na imbe bilo na kimongo. Waji ya potelo ya nduta oyo, lomekalo ya nduta oye, one ya pote ya lamba ya kwa kula, obeko sao. Kupakola ni yako kwanza. Mwasi ya nduta, mwasi ya makpanza. Nafana hata na mwasi ya nduta o. Po mwasi ya makpanza yako lamba. Na mwasi ya sili yako kwanza. Kwanza wane ya mbindo. Mendute ya ndepo sefungwa mi. Tia Robert de Carité. Kompe ba tatana ngayi. Obozo ba peni mutie. Kala mirite. So yi mzambia sungi ba maladyo ye sili. Mwana tu kala bino so kumina universite ni na pemi. Po wana kom deja majeur. Ali hipe kwa kwenye ufana na kuna na ah, ngayi. Bana suka tu. Bana suka bana makambwe. Et résumé pas na bango pesa na Bruxelles kuna. Ali otanga na ba église be école mobo ya ya nini na université kuna na Bruxelles et puis abo une refaire na carte ya na alterna. Ali bien faire internet. Abo une ozala kuna. Ali bien faire na danda. Et résumé pas na bango papa bango pas na bango za na Bruxelles kuna. Ce qui a jita et pas maman c'est pas lié avant de pas na bango na Bruxelles. Donc ya yango wana ozo mona yaya. Donc il faut toujours ma papa na nga ba mama na nga yi. Il y a toujours solution na likambu nyonso. Ozo yoka. Il y a toujours. Lokwa mwana tuka la bini akumo kene nabu na kulakisa bino. Nga ma mboe ba amigo na bino na dalo koso ambongo te. Na ba kulakisa bino. Eloko nini kukosa la solution. Oyo po. Elongo la yo banduta. Eloko nini kukosa la solution. Po eko miso loko la mama amigo. Na otye la bino foto na nga na zalaki na 136 kilo. Na otye la bino pe ba foto na nga debo. Omoni dena otye kisha salaya na yaki na yaki munene. Mais bon, monte la part de ce que je veux dire. Je veux dire, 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 je veux technique je veux dire, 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 je mais tel ami colo na conti na ngasu na so ni kana 93 kilo. Engelo banini. Do na yebi ndeta travaille ka. Na ola sabino ba technique. Et amoropé na la chanson et puis na ko yipe ko te capé. Et bon pourquoi pas nga muta commerce. Mais bilo moko ya bien même na pona ba peni na bino ba papa. Pona ba mabele ba mama. Et na ba mabele musu so mono boti bo mona mabele koyi. Ata mabele koyi meza la misuni. Meza na mabele musu so pepele pepele ata mo temi na miso mobali boyo mona uzana taya kitoko meso mobali ataika mabele na yo eloka mobali etele mate mabele a mosu feza la mwa misuni ate koi meza la mwa misuni na kola kisabino nde eloko nini boko tsango na bozo tsaka kali na mabele po mabele na bino za la misuni tan papa zango libele za nanga ya papa po afa bobo ta bana papa mutamela kango tan pe bana aussi sa robota ba papa ka mutamela kango lisusu soko bo kisabile ya papa tan azomi ya libele na ye azokutana na musuni c'est bien. Il y a bowling, on a 80 bowling, et si la cam contre ta tombe. Bowling, on a 80 bowling, et si la cam contre ta tombe. Quand papa, quand la cam est en train de se faire, on a dit qu'on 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 a dit. Oh, Mathieu, Ophélie. Donc là, ça, on a notre manine, donc la bino bloc à Romela. Ma papa, mon sou, ma copie, jeté. Mais oui, le comme son, mais il peut être dégagé. Tous les jours, il faut dégager. Oui, et le comme une osolia, mais osolia non normal. Faut diminuer quand moi, ma foot en bille à mini, mini, ou en des alatés. Mais l'iboumouane aux alatés. Moi, sport, mou, qui est kakatam, sport, mou, quand il y a 10 minutes, et ça nécessaire dans la vie. Osomona, ko laksabino papa penis nyo ezali muke. Ko mona no pas cité ya ya. Ko mona pas cité. Po ezota mo volume okomona. Ba mama baluka ka police ambale za la mule 1 cm. Te to baluka ka ndemo volume, hein? Eh.
Pendant ces courses, on a encore tellement peur de mouler immunité, mais moi volume, hein. Pour ça, je continue à moi les douceurs et carrément en zélat. Et moi, tout comme n'est carrément en zélat. Bah maman, bah Lucas, bongo. Aux hommes, mais ça n'a rien à voir. Moi, bah le, alors à mouler, na ouais, mon cousin, mais alors à mal à cause, alors à mon cousin, mais on sait le rapport. Qui toco. Et là, on est en train de on a mis sous. Au moins, on a payé monsieur, mon bah, on a tiré mis. Aux hommes, on a payé un gros tous les mois centimètres, mais à moi, mon nez est mouqué et ça ramène simple. Boyo qui ma papa. Kalamingi te so njamba sungi le rôle à moi na moi en tout cas la bino kalamingi ta zo banane ba université na mosale ko dimie. Ozo mo na ponga pe na zo ra charge ba na nga 100%. Na za pe na mama o ya va na rapo na bana na e. Ponga na luka ba ba luka ngate. Na ki pa ya liboso bi ma na ndaka ke ndadi na ki pa mi bale ya bali ya bi mi na ndaka ke ibien. Na lingi pe o yo ko lingi ne classe ya bia ok na si ko te ba do aka na ibandeli on sait jamais la bana ozo basi wana e ko za de mususu. Me le kwa zo na mama na pesa paye na no 80%. Mais le quoi, comme on colle là. Le quoi, c'est quoi, ça t'a quelle classe. Donc le quoi, comme on colle là, il y a moi, charge de diminuer d'ambou. À ça, la question qu'on fait pareil, on a somi, on a filmé, on a fait l'émission. Donc, on a fait la question de Bino. On a dit, on ne pas, maman, amigo, on a tenu commande, on a fait l'élio. On a dépassé Mingité, mais on a conduit. On dépasse mingité au longo le pe manduta on dépasse pe mingipété au moins pénis na pe et j'ai moi volume on dépasse pe mingité nous autres na yoku na sika papa koti mbala moko mouillé o mi pendengini na kosala moi sec mais ezaka kateka ya bokoko même ya mindele tozala babi loko mususu ba mindele basale la rango ya hôpital ko ye baté kaka ma ya pamba wana e loko ne kosala e bot moi biso basi na joto na biso to botaka misuni. So tie biso ba biso so ye bi même ba papa bo ye bi le bo kota mo sa plan dieu ta moi si to so vraiment ma bakou ma bakou ma bakou ma bakou so bo mona ba ba basa minene bi loko za la minene mingite po ma so ne za la minene mais basa mike ba za ma bi loko fumba ma po na nini ba za na basa na bango za li minene biso basa za la mingi mike to ko ye ba mo ko ye ba ko sangisa na o ya minga ya mindele ko ye ba mo ko sangisa na o ya bokoko mo experience na yiba ke pa ba docteur na po ngana za bebe ba docteur. Ngana za bébé ba docteur na salimi ni hôpital bon na service na batina ba service ça passe. Soko ngale ko na zanga somo. Na salimi ni na salle d'op. Ya ya salle d'op ya somo hein. Salle d'op za somo hein. Na salina na salina labo. Labo na biso na hôpital na biso skangama na morgue. Na sala na morgue mingi. Pour avant na bandaki aide soignante na ki na liboso na aide ya nettoyage. Milieu hospitalier. Si quoi, service dans l'hôpital, n'a pas de 14h, 22h. 13h, 22h. Si quoi, n'a pas de service, n'a pas de nettoyer, n'a pas de administration, n'a pas de colo. Dans le monde d'administration, n'a pas de morgue, n'a pas de labo. Oyoki, mais, bah, quoi, ça, binote, morgue, y'a poto, bah, nettoyer, quand vous avez un ami, bali. Mouta, quoi, ça, binote. Ba croque mort et ça ramine bana mibali mais bana batre comme kota kota ngo mais na mona basi mingi te ba croque mort et ça dit bato ba bonsa mutse ki kufi ba tio maquillage on les a ka privé on les a dit famille ba ko pona mais na kati ya biso ya hôpital muta ko sa yote ke bana basi ni bakenda ko sukola bibembe ba ko sa rabino muta sukola ke bibembe tali infirmière et ça biso ba aide soignante. Boyo ki bankana muta ko sabino te ngana sali na kol na milieu hospitalier na bandaki dan boso na ko nettoyer aide nettoyage milieu hospitalier nettoyage ba formation ya kana koti aide soignante na kompe aide soignante donc côté nettoyage na zali na kota hôpital na ngana ebi ona mutu na kota tellement na ra mutu mona zanga somo ya ngomoni chef na nga linga nga mingi. Nandenge siko njoto lembi na kom nanga na mituel ha njoto lembi minga ngabalingi na sala lisusu te na sala mingi ba mikuye komo sala nga pasi na vai nanda ko nanga assurance maladie zo futanga na sala trop presque ba na mboko na sala akaka musala wana ya milieu hospitalier do na yebi hôpital ba na nzaka ti suka même pas matière ba kisio yo o ba projecteur ba ta cancer nga migo na kota kuna. Mais ba pexa siko ba bina botika botinda ka susu batu ya nini ba kendete bina mo ba minga ngade boke na tolota lokwa ba polo sa et pas ba tchaka bamba ba kiso ba sala ka batu ba chinyo therapie au moins na mo mulangi moko ya mukembe bazo batela ko lokola diama
Ozomona, naebi hôpital banda seti likolo, morgue na salakuna, morgue bison basi toza o salakaka, kolongo la badra, o bayaka na mosso yumbaye na mouta koufi, o kangi badra o longoli, o netoye, jamais to netoye, la kate ba tiroa, ba tiroa ba netoye, mwe zali ba na mi bal, ba na basi te. O ba, ra sur la rabi bembe le kouta, mouta sur la rabi bembe so, o fin mouta sur la bimbe, o fin infirmière. L'infirmière n'a pas besoin d'aide soignante. N'est pas besoin d'aide soignante. Si tu as couffé, besoin d'aide infirmière, tu as besoin d'aide soignante. Pour la famille, tu as propre. Et ça, c'est un service qui est sur la famille. Si tu as une famille, tu as besoin d'aide soignante. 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 Tu as croque mort. Il est privé en dehors de l'hôpital. Il n'y a pas de bon chez Longui. Il y a des gens qui ont été en plastique. Il y a des gens qui ont été en accident. Il y a des gens qui ont été en accident. Il y a des gens qui ont été accident. A Boris, il y a maquillage. Il y a des gens qui ont mort. Mais bato ba latisaka moto dans l'hôpital ce qui a quatre ezali biso ba oyo aide soignante na ba infirmière de votre ko sa makamba le kuta vous en comprendre bato ba nettoyer kuna na ba côté ba tsaka bibembe on ezala ngo fo makambuti ezala ko landa ko ko nettoyer ngo ça fait ngasa na morgue na sali 4 ans na morgue na dialyse na sali 5 ans na sali ba service a makasi makasi pour na banga te na médecine et médecine DB et pas bata ba sida bata hépatite bata nga na sali kuna presque 10 ans le batine nga na ba service ya passi na sali na sali aussi c'est ndé mbalo na sali dop mais na ba service surtout na sali yaya sali dop eza na somme ko leka morgue sali dop eza na somme ko leka morgue sali dop eza le ko loza na monde mususu. Nae barate soni barababi ya puissance anesthésie de salara bongo. Fou bo yule to koufa kato kena na mondi moussous. Anesthésie wana. Sali dop na sali kuna presque 6 ans. Meti siko na zalara na soma sali dop. Sali dop ne la salara ngo sali dop na maternité. Sali dop na maternité. Don na ebite soni ba makile oto mona ka. Nde zalara soma bongo. Nga na sali na morgue na fana na nga lezi. Na fana na nga peli boso na zo lila nga yi. Na zo sala nga makam na nga fona misana. Elo kwa mabeya na morgue te. So zo na probleme te oko sala na morgue. E na ngo probleme te. Elo kwa tosala li kamba mote. Te obelika ina kote na kombo na yesu. Elo kwa mabeya zate. Me sali dope. E na spiyo moko zaka na sali dope e zaka somo. Oki bandeko. Na labi na bino mwa ndambu po boye bake na ya milie hospitalie na ebi mama kambwana. Na mwa ndambu wa ba koko. Oto zo ala ba toye ba koko ba toye ba mama. Ekoki pe kosala pe koko sunga pe yo. Na kati ya ba njoto na biso basi na njoto na biso mibali. O sali no efora makasi te. Me osa da mobali na kwa yo toujou le lengi. E pi kotia ba kisi kisi na njoto lera njoto teza na mwa kina mwoko te. Oko tia kisi na kosali e mwote no kisi te. E a mwoko natire leza bie na mwokili. Ozo yoka ba mama nanga ba tata nanga. Bobo mama bala na binote, po mobali nanga te loko mukie. Mobali nanga boebo, yo landaka kandere mobali na yo ajo ko sepiliso na mbetu. E pi, so ipo yo mwasi, o lingi ke mobali na yo, aza na gu na yo, ko kipe ko sunga mobali na yo, na ba recherche. Pourquoi pa? Ozo yoka bankana. E loka mobali, ba ko kipe ko volumi ango mdambu. Même na cirurgie esthétique lelo. Ozo mona natala emission moko be na i ba nani ba mibali mingi na Amerika yo baza biloko mike ba koma kola complexe boy ba sala ba ngomba chirurgie esthétique ba projeté moi graisse na yemoka ya njoto ba jiango bien na limu Congo ba jiango bien na ba panzi ba jiango côté ba moni moi graisse ezali ba ka graisse nemo ba bendi ba tindiki yango ndamu na penis na ye na misisa na ye mona loko mbali ezaki centimètre amke e maximo ndambu. Et comme bouger ni et loco comme bouger ni et loco. Mais pas n'importe quoi qu'on a mis sur. T'as allé peindre bah banjete n'a mis sur ma foot n'a mis sur quoi que pakoli boue moi et loco bandit coco là. Et ça quand mi balle monsieur sonné balinga côté car bazar trop fermé. Y a un bah mon balle sur aux gens moi si ça là moi ouvert. Moi si moi dans ma connaissance ça n'ango à quoi la qui ça. Y a mon balle sur une gueule yo y a bignon surtout moi j'espère aux gens a fermé. Moi la chose ma car monsieur c'est zalité. Quand on peut maman, libé, n'a eu quoi, poto, on a bon sang, si j'ai été. Et ça y est, Niki, maman, bah, oui, le moussou, sur le terrain, ma belle, ma belle, ne comme moi, minène. Ma belle, ne comme moi, minène. Tina, ni faut, ma belle, no, lingi, et ça, là. So, ma kata, ma belle, n'a beaucoup, bah, j'en ai pas, ma belle, petit. Même na mindelea. Et là, quand tout, oh, ma longo, la ga, et zonga, rapé. Mais bon, ça, n'a pas un goulou, thé. Et là, bon, ma cosa, un goulou. Romela bakiso meli titi nga eloko nga na boya na mukili eloko mingi ya komela na linga mingi eloko kupakula po ya kupakula za ngo poso meme bebi ekobunga oya komela ndena banga kamingi
Et là, ma maman moussou, vous voyez ma balle, est-ce que vous tombez la balle na bino? Ma balle moussou, mais baza mi balle, ma bé, baza très fermé. Moi, ça l'accès ma camo, mon balle à zo l'accès à y'a bignon so. Moi, ça l'action de l'initio, ce moula que y'a des sabots et bignon so. C'est pas bien. Ngane na zali, ah, pena zana ma camoussou, n'en j'ai nanga bat balaxa, on va na mon balle. Habite, moi, le loco, c'est la caillou, pesa, pesa, fungola, fungola, eh, ou la longola, longola, longoli. Eh. Eh, n'a pas la yébi n'a pas pu s'en aller. Mon bali n'est pas la qui s'en va. C'est ça. On est tous à la couple pour mon bali connaissance n'aille à la qui s'y ou. Yépe connaissance n'aille ou la qui s'y mon bali. Mais en a basse mon sou, à la bombe, même ma belle n'aille mon bali n'aille mon amour malamouti. Mon bali n'aille mon amour belle et car à la simba mon abitou. Ce n'est pas bien. Moutara n'aille à la yandengé ni ni tira, et ça n'a mon amour mon bali n'aille. A mon amour n'aille en yos. Je ne sais pas si vous avez des gens qui ont été en train de se faire. Je ne sais pas si vous avez des gens qui ont été en train de se faire. Je ne sais pas si vous avez des gens qui ont été en train de se faire. Je ne sais pas si vous avez des gens qui ont été en train de se faire. Je ne sais pas si vous avez des gens qui ont été en train de se Non. Même mi balle ba finga ba c'est là les dessous nene o sala ki ni po aider moi si les dessous ne kan mama o moi si mai mai o sala ki nini o kené ko ke chercher ke pole o mai mai wane si la oui ba mama mo balle ya monke mo balle ya nene ya ka e mutu la mutai bandika ko sepelisa moi si nae conseil na pesca la batata o baza ba peni mikie yango wana o ko ipo ko benda mo mo andambu ka na ba poudre ya pamba ko yo ka soni te monde est changé. Tout à l'heure, on a 80 années 90 t. Les gens comme vous avez dit, on recherche, on look qui peut vivre qui toko, on a ça complexe. Oyoki, et tu as dit, il y a un peu de temps, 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 au moni donc on appelle le kamukuse on appelle nambongo pété sur quoi lingate pour ça ne le kamukuse aux gens juifs précoces bah qui c'est ali et puis quand on fait la rapport sexuel mingi mingi t'es bah tu m'as aux gens juifs précoces c'est ça qui boule la bino moko au lingi on a la moitié si par semaine trois fois quatre fois semaine tu vas commencer à te permettre t'es on a bah ben ango ali sima faut qu'on kangapota ya sima pour liboso ebima on les a musala ya biso bana bangala oyoki. Donc, yango wana. Donc, bon, moi, mi bal na binote yo mama. Ou apé na ta, wana pona ko yede mo bali na yo. Ko saye la kaye toujours mingi ko trete ni njota mo bali na yo. Soki yata mo bali ya ouve, akwa mi bali mousou ba, mi bali ma pe. Azoti ke la otante o bongi sanzoto na ye. Ye pa na ye makamoso so mona kaka ya ye bini yon sotou. Me la mousou yazo derange yo zo ye bangote. Papa tike la mama nzoto na yo abongi so nzoto atongo la kayo abaka kayo asele ko mwa eloko mwa tanga wisa ko mela po ekembi sa mukongo et puis bo tika ba sentiment so ko mela ba acha ba 40 ans ko tika ko sala ba rapport sexuel par semaine 4 5 fois ce n'est pas bien ko sala toujours eloko wana mingi mingi ebo ma pe mukongo nzoto ba nimisi se bandi ko lemba bo ki ba kala nanga to lenga na pesa bino yango wana kala mingi te na kanisa nanu tato na zoki na bitumbo yo kala mingi te bazoki na bango pe na ba jeu bazoka na ba classe na bango tango ba kozonga classe wana mingi ko zala libre bozo mona po na poto nga moko boy nga moko mama nga moko na lambela ye nga moko papa po na mingi papa na bango to zate kwa na place na nga moko pe papa na ki paye na ke ne ba course na zonga boy heureusement ko tonga na za na chance papa na ya tira nga maboko mingi le kwa na minute yo azaki ne kune pa na bango tango ye wana liki classe Aruya ne kaka ah leo uta class na zangulu wana ya na zaka na ekti ya mote mama lamu membo kabwani matikela nga charge nga mokote dele a mwana kokota université na bana ko lakisa bino biloko musu peza kaka na banda kuna bino o moko servir njoto na bino et puis na opesa bino ba technique ya mwasi okofa na peyo moko ta 2 à 3 ça mo balo zano na dikambo ezate. On n'a même pas d'idée même à cause de masturber. T'es cause de masturber y a quand la mutu ce que moi aux autres lukango. Pourquoi cause de masturber? Tu n'as pas de mobilité. Tu es allé aux autres cause de masturber aux autres kanisanan. Eh ya ya. Tant que y a quand la mobilité. Ce que aux autres comme ikwanja. Tant que aux autres cause de masturber aux autres kanisanan. Hmm? Na on peut s'amuser avec technique. Il y a ma rapport sexuel. Eh à mon rapport mobile, na moi si na katianda cause de besoin d'un couple.
esenga apeka mobali ya kota kota na njoto te wana tokotala ngo nazo bomba ba masolo mingi tango na kosala penja toli na ngana ba kokabela ko laksa bino ba toli ya makama solo na ndako masolo ya kati ya suku nde na wesa bino makambo wana mibali mingi lelo bozo ko jouer ko jakie bozo ko jakie précoce po bozo bibisa mingi mobali ko sa pena semaine osale ka rapport de fois na moi si na yo c'est tout même une fois c'est tout. Tu n'es pas, tu n'es pas besoin de somba. Et puis et là on a dit Sabino et besoin les mamies pour la ni besoin de ressortir un rapport sexuel na kati anjoto bolinga mai na bino ka anjoto na anjoto te là mon père va kokosa ka na bino ka kabui mon balu azo jurer libanda azan énergie ko le mon balu azo kote na kati nzamba pe sa puissance mo za na anjoto na kati beaucoup comprendre ngo te njoto na bino mibali bo kima ka soki mbango soki combien de kilomètres ka ndebo kota rapport jurer na njoto mwasi. Mais quand ça fait ma micro, mais sous ce peu, c'est pas une abîme de péka mobile à côté pété. Pour mobile à garder énergie, n'aie en zoto. Toko solo la yango. Bandeko, n'a comme au commandement la souka, tolu na pessimino, bamibali, bosa la laise. Zala fier na pénin d'amba pessio. Zala fier na loco non d'amba pessio, n'a le bakara, voye kola baye kola rango. Ngala zali, biso zali bana bangala, ba maman na biso, ba tata moi si na biso, ba laksa, biso mbetu. Et za biso bangala, ba noko na biso ba lokele pa lokele na mongo toza batu moko ba libinja ba poto toza koko moko na ba tetela toa famille moko tata moko mama moko ndele mwana mwana panjana panjana panjani azinda kona ye ne toza ana mongo toza batu moko biso tokola ba lakisa biso mbetu so na biso ngai migole na komika ka boye ba mona ibo sala rapport c'est le kuta nga na mwana mungala ba kolo penda ba zola ki sobo e penda ba tie ba zola ki sa yobo e kenda kana gauche e zonga kana droite to yebi to ye kola kango e loko tu ba ye kola ka e loko tu ba ye kola ka même onza mbatina na mokileza naturel donc eza pe mwana mobali a koli boye eza mwana muki a yebite me yona zo sala mwasi eza naturel eza deja naturel mais o pe to apprendre pa ba kolo ezali et le tout baye kolaka mais soki ozana mwa koki na yo ye pa na so babani makambo ma solo bolobi te ma solo mabe ndoki ndoki ala la mwasi na femme de nuit ma solo musu fo yo kaka et puis expérience muda mokila ton dans une soisalité même ba médecin ba pera kabiso ba pe na malade musu ba tsenga pe bango pe ba pere bango ba bien ba minde yo spécialisation muto mtaza na na musa na ya sala kana kata médecine dentiste koko opérer mutali sute mutali soko opérer mutali toite mutali to ah c'est ça même ngai to sala ba docteur na sa famille ba za ba généraliste mais tant ba mona ba kamoro bia liboko lokola ngana ba kamo ba misisa hein tandinite na même sala la sali ming ba tin na ngai pas spécialiste c'est ça donc ngelo ba ke mankala ndenge to fandi to be ba ko kabolana même na chambre papa mobimba mobali mususu mwasa mona ka peni na yete. Non, quand on a son ité, na obi sa yo, na ko lakisa yo, eza peni na nga, lakisa nga ngo. Nga mona ye bas kote, eza li na msou na ko yebande li na ko toko bongi sa ngo. Mobali musu, mwa sa ko awoka peni neka ane la kote na kati anzi oto. Non, ya ya, lakisa nga ngo. Mwa si musu mwona bomba akara mabeli. Lakisa mobali le musu a ye mbake loko mwa kote sa nou na anjoto pa bongi sa. Mwa li kwanza mwa keza laki yoko mwona ngote mobali a fina. Koyoka mobali no sonite atosa na makwanza lakisa ye kasi mobali na ibiki simoro ya kwakala po bika nango bo deja mutu moko bobo mama bala na binote yaya basi mususo ko mali bala pa mobali na nga peni mukie peni mukie wana za ko sepelisa oti yo za ko sala orgasme meza na mibali musu peni munene osala ko orgasme te bano vana na ye oyembi kutu mosi asala ko orgasme yebi yango te bobo mama bala na binote na yango te eloko teza kana solution mibali musu pe bazabi loko minene omone loko komi liyo minene basi makoma ko banga iso kotuka nyota mwasi ya kote loko minene boko ayibi la vie musu soe na ba quartier tale loko minene vie na bota kate po baze me kota ka efanda kate soka ka lali mwasi epanzi matrice zeme bibi wala peza li sumuti wani ya somo kutu wani ya tre dangere na sepe nangamo bala tani ne loka muke aso bota ba ane nome mbali musu tala peni munene soka ka lali yo zeme bimi nana kamarade nanga kutana mobali ya bonga kima hotel mobo e hotel ngoni ni ya ka hotel moya ba hotel moya kala ya komina kin fiesta soki fiesta masa to genda pop boy masa kima biso to fani to zela masa si sa kopa ya awa kokola na fiesta eh to
tombe na masazo mbimbala mo na liputa nini yango abi mtato aza sobo anya panja moninga na biso nzoto ozo mona do ana defo one is a defo bozo comprendre so ozo na obali no meme loko neza ni mukie tika ya za la bongo la kisa e kaka ou bien edeye loko mukeza li sumute mo loko to sega to sepelate so yo sepe deje kokiti. Mais ce que je veux dire, c'est que je veux dire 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 que je vraiment, na tiki même bato bateka bakisi na mukongo lelo bomo ano ebinzambe Yesu azali pa mukongo wana ezonga normal Satan azwa kaka oya nzambe ayibi boyoki bobo mama bana biote na ba video bozo mona o mibali bloko mikuse o bilo tete et ça les gens différents oyoki na tiki bino bizu tchus c'est pe la TV et yena makambu ya sikali zuzu o ba chaîne ya France ezala kati. Ba chaîne ya Congo eza na kati. Ba chaîne ya Londres eza na kati. Olingo na makambo ya politique ya sika. O parti AA eza na kati. O parti BB. O CFAIO eza na kati. Ya Sepela TV. Bouke komika ya muke boye. O tina poche voyager na ngokeno partout lingi. Na bouke na ya Sepela TV. Sepela TV. Me mabiso ni ngozo me mabiso wana kaka. Machine ma daka daka. Sepela TV. Bienvenue dans le monde Sepela TV. Sepela TV est le décodeur qui vous permet de suivre les chaînes du Congo en direct de la diaspora.